Shalom, shalom, peuple de Dieu, soyez bénis, que le Seigneur vous bénisse, que Dieu soit avec vous. Oui, à solo, to koti na étape na biso, ya ko pesa ba message o yo Seigneur a zo pesa kati na biso bana na ye. Ezali sous sous temps ya ko sala ma sekite bien aimé, ezali temps ya ko luka liloba ya Nzambe. Ezali temps ya mutu na mutu komi pesa liboso ya Nzambe, pe ko sale la Nzambe. Na banza mikolele kito lobela ki ba makambo ebele ebele kolandisa ma ya tao tozali. Batu mingi bazo kansete ta ezanan. Menga na ebisune ke ta ezali susute. Ezali tan moko o ezali mwana na Nzambe nyonso esika ozali oyeba na kobuka mabolongo na yo koluka elongi ya Nzambe kati na ba priere pe na ba jeune. Parce que message tozana ngona tan oyo ezali mingi message ya temps de la fin. Tolobela mingi kolandisama ndenge Nzambe atalisaki ngai enlèvement. Nzambe abaki na kolakisa ngai tango amemi ngai na likolo azotalisa ngai ba événement. Tango atalisa ngai ba événement wana aye komonisa ngai porte ya lola ezalaki ya kofungwama. Pendant que porte ya lola ezalaki ya kofungwama, namoni batu bazo kota na lola babanda kota kandambo. Pendant que bazo kota, namoni kolo Yesu Masia azaki na trône asimbi livre moko azokoma. Pendant que azokoma naye komona alexinga tala kuna na porte natali kota porte porte komi mke dezo ya boy malembe namoni pa ekangami. Si on a tourné, pourquoi on colle à Zokom? Ben c'est que on a au moins les angai moko Nzambe na Zokoma ba kombo ya batu oyo ba zondi ma lilobanangai na zela ba message na Zokoma ba kombo bato ba zosala ba repentance o ezali sincère na misu nangai Nzambe. Nde batu wana lokolo ba zosala ba repentance ngai Nzambe na zosunga bango pe na zoyokela bango mawa bango wana au moins sikoyo bakombo na bango ezokota na kati ya buku ya bomoi. Sikoyo na tuni bongo porte wana ayebisinga porte wana yo moni ezali nani lobiko to pe sali lobiko ya ngai Nzambe ona tie po ete batu bayeba na kobika nango lobiko oyo ngai Nzambe na tie na nzela ya Jésus Christ. Lobiko wana ekomi kokende deja na suka abi ta ya grâce o bobenga ta ya grâce batebeli babeli lakata ya grâce ta ya grâce ango ekomi nango na suka bozolongwa deja na étape ya ta ya grâce bozokoma sikoyo na étape oyo ekozala sikoyo ya bapasi sikoyo kokangama ya porte lobiko nde ezokangama mpona batu nyonso. Donc batu ya mokili oyo bazolanda bamessage na batan oyo bozali na baane oyo ezali batan moko mutu na mutu aprofite mpona lobiko na ye mpona kobikisa bomoi na ye. Parce que soki olobi ke ata lobi na kobongola motema ata lobi kuna na kobongola motema ekozalela yo pasi mingi. Mais lelo ezali tan o Nzambe azopesa moko na moko po ete ayeba na kobika. Parce que Ezaïe 59 verset 1 à 3 Nzambe alobi ete ayokaka losambo ya motu ya masumu te abi ete loboko na eza mokuse te po esala matoi na ye mpe eza kokufa te mpo azanga koyoka biso misu mpe ekufa te mpo azanga komona. Mais masumu oyo bato baosala bapeshe yango wana nde ezotia biso séparation mpo ete biso tomona loboko ya Nzambe. Parce que soki otali na kati ya Bible Nzambe alobi na Actes des Apôtres chapitre 28 verset 28 alobi boye ete ce salut de Dieu a été envoyé aux païens et qui le croiront. Babi message ya Nzambe sali ya Nzambe lobiko o ya Nzambe apesi yango na mokili mobimba na mutu nyonso oyo akondimela ye po ete abikisa bomoi na ye. Maintenant kola ayebisinga ke omoni sali na ngai yango na tie me nakolakisa yo makambo nde aye kolakisa ngai mokili aye kotalisa ngai namoni bato ebele bamipesi na loyenge ya mokili oyo batu mingi bamipesi na bisengo ya mokili ntango aye kolakisa ngai likambo wana ye kosala nga pasi mingi abi omoni mokili ndenge ezokende
y a pas que montre et yangwana déjà et pesi déjà que beaucoup n'a pas quoi ayeko la xangai bato e belé bazo tambola tant na moni bato wana bazo tambola ba msusu wana mitu ezate tant na moni mitu ezate na tuni pourquoi bato na mitu ezate ayebse que bato na moni bazo tambola mitu ezalite mais baza bato bazo tambola do baza bato oyo bazo tambola na mokili ba mipesi na bisengo mokili baboy kondi mais la Jésus Christ étant que Seigneur est sauveur ne batwango bangwana zomona na minute oyo bazo tambola mitu ezate mais bango mo bazo ebate kozanga mtu baibsinga ke ezali kozanga Yesu parce que Jésus Christ yende azali la tête de l'église donc Jésus Christ azali mtu pona biso bana naye donc mtu nyonso azangi Yesu kati na vina ye donc yozala passe mingi abina ta oyo ezali temps ya mtu na mtu abelela Jésus Christ pote ayeba na ko défendre ye abi mtu na mtu ezali temps ya koluka Yesu Masia pote Yesu wana aleka na ko défendre ye na makambu nyonso oyo azana yango dabandiko la kisangai tanto kenda ko kota même na kata ba prière alaksingai lolenge ya bato ndeke bazo tambola na ba événement oyo ezole kana kati ya mukili yao aipsinga ke na tango bozali yebake enlèvement ko salem mais ekozala brisque aipsinga tala na likolo basine bilembo nyonso na lobaki na likolo ezomonisama soko tangi Matthieu 24 verset 1 jusqu'à 14 tanga verset wana mobimba do chapitre wana mobimba omona ba événement ongai na lobaki tous les événements ezosalema mais bato bazaka ka teti bato bazaka ka na tembe bazomona comme si eloko ezate baomona ngo eza normal alors que ngai nzambe na tindi basali na ngai po bateya ba témoigner ba loba ba vérité même okile ezo critiquer bato bazo boya kaka yango moni makambo ezo ya na mukili ezali ya makasi na bisinga ke moni tourment ndenge ye lelo zomona ba malade ndenge koti na nzela malade wana na kolakisa yo alakisinga ba ange bazaki ebele na moni likolo ba ange ya nzambe bazalaki ebele mena ba ange wana bazalaki kaka uniquement mpona ko défendre peuple ya nzambe oyo bazotambola na crainte ya nzambe do ba oyo bazangi crainte ya nzambe bazangaki mpenza soutien ayebisinga ke soki otali na kati ya bible Daniel chapitre 12 verset 1 babi le temps messianique en ce temps-là s'élèvera Michel ou Michael le grand chef le défenseur des enfants de ton peuple et ce sera une époque de détresse telle qu'il n'y ait point y de semblable depuis que les nations existent jusqu'à cette époque en ce temps-là c'est de ton peuple qui seront trouvés inscrits dans les livres seront sauvés. Plusieurs de ceux qui dorment dans la poussière de la terre se réveilleront les uns pour la vie éternelle et les autres pour l'opprobre, pour la honte éternelle. Ceux qui auront été intelligents brilleront comme la splendeur du ciel. Et ceux qui auront enseigné la justice à la multitude brilleront comme les étoiles à toujours et à perpétuité. Toi, Daniel, tiens secret ces choses ou ces paroles et scelle les livres jusqu'au temps de la fin. Plusieurs alors les liront et la connaissance augmentera. Balobiete, ekozala époque moko yamabe. Tangu Daniel pe azwa ki ba révélation oyo. Nzamba ebise ke ba révélation eza ba révélation ya temps de la fin. Yo Daniel omoni makambo yo fo okanga yango. Mais liboso amoni ke pasi ekozala na kati ya mokili mobimba na mikolo ya suka na temps de la fin otozali. Pasi ekozala pasi wana eza pasi moko ekozala lokola ete banda nzamba sala mokili. Pasi ya ndenge wana nanu ezala te. Mais pasi wana ekoya pona ko éprouver mokili mobimba. Ba tribulation ekoya pe grande tribulation ekoya. Mais Daniel ba yebise ke ba o ba kozala ba ndimi ya Yesu Masia oyo ba yamba Jésus etant que Seigneur et Sauveur na bango bango ba kozala protéger na époque wana
yango moni nzamba lakisenga ke ba ange ne bazali tout autour ya ba santu o bazo bangaye alaksinga ba ba ange nzambe bazali mais ça tape a che ba demo ebele ba demo toka ba demo yeba ke ba demo na monde invisible bazali sumingite ba demo ba komi ko opere na kati ya monde biso tozali na monde physique mais na miso bo moto komona bangote pourtant nzamba zo fungula ngai miso pona ko lakisanga ba demo donc ce que tali modèle bazo travailler pour sakanaté ba demo bazo travailler 24 heures sur 24 heures repos et alité parce que ba yebi ke tana bango e komi déjà nke yo pe mwana na nzambe fo ye bango bien ke tan ezali susu yango te to komi na tan moko ya mabe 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 mutu na mutu tango ezali ko tambula na vie oyo tia nzambe na première position yeba ke nzamba za mokeli na yo nzamba za mokeli na yo de omoni nzamba ebisenga ke lelo mokili ezo komi kumisa bato bazo komi kumisa pona ba connaissance pona ba intelligence pona ba sagesse pona komi benga même ba ba grande puissance nde a déclaré que tes grandes puissances ezali ngai moko Yesu Masia do Jésus-Christ yenda ezali numéro 1 kati na ba vie bana nzambe do yenda ezali grande puissance ezala États-Unis ezala Europe ezala sino bien nini et loko moko eza grande puissance eza te grande puissance eza nzambe parce que makambo ezo koma na mokili ezo silisa na maele ya bato ezo silisa na nguya ya bato ezo silisa na maele ya ba president na maele ya ba konzi ya mokili oyo eza la ba savant makambo ezo kwe na mokili awa ezo silisa maele ya bato bobele nzambe nde mutu azali na solution nzambe nde mutu azali capable ya ko résoudre ba problème oyo ezali pona attendre la fin. Yangwana bien aimé, ko sala masekite na bomwe na yo. Vina yo tiango en ordre. Banda ko bongisa vina yo. Parce que nzambe aye ko lakisanga ya levement le lengi ko salima. Ata isanga mai mnene. Tango lakisanga mai wana ya mnene na mona kati ya mai wana masua izalaki. Tam masua wana izalaki na moni mutu moko abimi na bilamba pembe. Banda ke mutu wana abimi na moni ko bimana ya bimaki. Azalaki lisusu na bato abengaki abengi bato ebele bato na bengaki abengaki 5 personnes apesi bango mission bokende ko ebisa bato baya kokota na masua po masua ndenge ezali awa pona kokena ngambo eza ofele bato na baboyi tamba 5-6 bato bato baboyi kaka turu msusu ba 5-6 subato bokota na masua po kalate masua ezokena ngambo bato bazoboyi tamba boyi baboyi balamoko na yeko mwana ndambo wa batuka bandimi bakoti bao bakota kiwana kokota na bao bakota ina masuha bango pe ba umela kiba mwani su me mutu ya masuha angu alo bakete kalate masuha o ezo kene na ngamu mendege ni masuha angu e umeli buwe tamba bike masuha e umeli ili iku lakiseke tobima nde batuana babimaki tamba bimi na mwani mokonzi wana aye koya aye bango barateye sikoyo ayebisi bato bazali na kati bino lokolo boza fidèle bolingi ngai donc bokota na masua tozonga na bino toke na ngambo bakoti masua baketi na ngambo masua wana elimwe pandake masua wana elimwe nde naye komona bato ebele sikoyo na ngambo etikali bakomi koluka lisusu bakota masua po bakena ngambo masua ezalaki lisusu te na moni basoda ebele do na moni basoda mpenza evenemet wana ndenge namonaki yango na révélation esalaki nga mpasi mingi na moni bato bazolela bazolela masua ezalaki awa falaki tokota me tokotaki te kolo ayei koyebisaki etala masua wana yo omonaki ezali masua te ezali ngomba oyo yanga Yesu Masia na koya kozwa et puis bato oyo omonaki bakoti na kati ya masua mpe ntango bakoti na kati ya masua baboyi na bango koumela babimi eza nde bato oyo bayaki na kati ya eglize mpona baintere ya biloko ya mokili donc moto aye eglize kaka mpo azwa libala azwa mbongo azwa voyage azwa mtuka azwa lupangu azwa nani donc andimeli Yesu te mpenza na ndenge oyo etali ya solo nde bandimi ya ndenge wana bango wana omonaki batikali do mpo na bango soki azwi kaka mbongo esili ayebisaki ke soki otali na matye
6:33, Babi, cherchez premièrement le royaume des cieux et toutes choses vous seront données par-dessus. Donc, Bolukana nous liboso bokonzi nzambe, nyon so bokosenga, bokozwa yango na sima. Nde ozomona ke kolo aeko la kisangai, abi ya kotala. Omoni masu ndenge limwe, siko bato batikal na ngambo. Namoni bato batikal na ngambo et koma ki penza pasi po bakoma lisusu na ngambo wana. Mutu wana ya masuwa a décidé abi botcha singa na mai comme ça bat banaji siko kolo atulinga omoni na bato batchela ki masuwa bakota ya ofeleti na ngambo na bato batcheli singa po banda ko nager banani bato ya mayele ngala lobi bato bakota ki na kati ya masuwa nde bato ya mayele abi ebongo ba oyu ngabi bazana mayele te pona nini parce que mai ezalaki nango et puis batchaki masuwa ba traverser au fele ba ba boyaki maintenant siko bazo kota na singa ba nager pendant que ba kota na singa ba bandi ko nager bazo nager bazo nager au mona msusu a nager a nager akomika na katikati akwe ya kufi msu a nager a nager akwe na katikati akufi ba msusu au mona a nager a nager akomiti na ngam soki akomi na ngam au mona ba fleur ebimi na maboko na ye tant ba fleur ebimi na moni ville mokwa kitoko ville wana ba tongango penza na ba matière moko ya makasi ba matériaux durables ezake na mondo ezalaka te de kola ebisinga ki omoni ba wana ezande sikoyo bato batikalaki église yango na mona ki lokola masuwa ekindaki do église ya solo tope bandimi ya solo ezande bandimi oyo bazolanda ngai nzambe pona kobongola mitema po babikisa mitema na milimu na bango mokolo ya suka bakota lifelo teme bakota na lola yango na moni bao bazali pre bazo se prepare bakokota na lola yango na masuwa ya liboso okende donc mon diminution se foalité parce que événement oya bino bandimbo zozela ya makasi ao eza événement msusu te eza na événement oya mon diminution so zozela na tan oyo ezali événement ya enlèvement. À part enlèvement, biso tozali sur na ba événement msusu te tozozela. Mais yeba ke enlèvement wana pe ava e salema, to komona siko ba tribulation, ba souffrance, ba makama tozomona deja na kati ya mokili ao. Bolingwe kosi la kati na bato. Bolingwe kozala te. Makamba bolingo to omona ngo lelo. Nde ozomona ke okomona ba sino abazana bolingo te. Tozomona ngo meme na ba image bolingo ezate. Bato bazo boma baninga na bango baninga bazo kufa bazo zwa misuni wana bazo tindela baninga bamsusu bazo zwa ba malade bazo partager or nzamba biete fobozala na bolingo fozala na bolingo ezale okola bato ba bazwa ba sida bato ebele bazwa ba malade ya sida omona ke ava kufa akaboleli yango bato ebele sima nango ya kufi wana eza manque d'amour soki ozana malade ozana problème ezo tungisa yo mi vandela lukanzambe senga bolimi se panzambe sala repentance menzamba ebisika ke omoni bato mokili bazo zwa même ba malade bazo partager lisusu kati na mokili ko partager ba malade kati na bana nzambe combien de personnes omoni soki azwi sida akozwa akomi kozwa lisusu donc bana basi ebele kobima na mibale ebele po bakufa ebele yango wana basini onzambe alobaki bomona bolingo ekozala te na kati ya mokili. Batu bakolinga mbongo mingi, batu bakolinga lisusu nzambe te, mais batu bakolinga mbongo koleka nzambe. Ndaye bisika ke yango omoni ba evenema yango bozoleka na yango ba etape to omona ba souffrance ba crise mondiale oyo ezoya ba crise mondiale oyo nde a partir wana nde bakoimpose batu ete lokola crise ekomi boye esili mutu na mutu foluka sini ya 666 okoteka te okolia te lokola oyembo moko toyemba tokomona nyama na yaule kobima na mai tokomona nyama na yaule kobima na mai okoteka okosomba te soki ozangi elembo okoteka okosomba te soki ozangi elembo elembo ya nani ezali nde pasi pe mingi bakowanga na ye bandimi na Yesu bakomona pasi pe mingi bakowanga na ye tokomona nyama do tokomona nyama na yauli ekobima na mai bien aimé na zepsi noke nyama na yauli ekobima na kati ya mai na kati ya mai ezanini nyama na yauli ezali dragon
dragon azali ko travailler, dragon azo travailler. Et zana dragon susu tobengi dragon rouge azo travailler espace. Dragon susu pe azali, dragon azo travailler na midele belé. Na se ya mai, na boséan. Ba mayo bomonaka e bombi makambu belé. Mikolele kina ebaki ko taisa bino ba force ya ba sirène, ba force ya ba esprit des eaux. Na kata ya mai bilima ya minene ezali. Satan atiaf reine na ye kuna na se ya mai. Kuna na se ya mai nde reine na ye ezali. Nde ozomona ba biloko ebele ezobima na kata ya mukili oyo, ba midele ebele ezobima. Nde ozomona meme nzamba emeka ko expliquer nga ke fuba na nzambe basala keba. Tozomona bato ebele tanto olobela makambo ba meshe, bato bayiba na kotika yango, bato ebele bazoyo kate, bakabelo bato batika, mingi bazo komprenda yango te. Me lelo yeba ke ba tamba bato bazolata ba biloko wana, oyo ezaki bato balata, mutu musu ese alata meshe wana, yo ozwi yango, soki mutu wana azaki na malade, azaki na virus, ekosala nini, yo pe ozwa yango. Do epesa biso leso makambo tozomona na kati ya mokili oyo. Do tokomi na tambo kwa mabe, drago azali azo travaye. Jésus-Christ a dit que yo na pesa omsala na bike batu mingi bakotele mila yo batu mingi bakoboya yo bakolinga makambo zolo bate me yo kende ko avertir batu kobanga satana te kobanga ba demo te kobanga batu te ya moni lilo mokili ekomi na suka makambo mabe ekoti na makambo nzamba uta kola kisanga ke lelo ozomona ba sala ya nzambe ba passe ebele bakoma ikolata ba bilamba ya basango. Donc on a passé le bazola, tu vas bilamba ou on est basango. Alors que bilamba est toti kango déjà. Ekumenisme est courti kati na mangomba. Kosangi sa mangomba nyons. Le haut basal enzamba ou le sunin. Devant la bête. Pour babi kaza moi c'est andumba. Babylone la grande. Babenga Babylone la grande. Kuna na Italie, Vatican. Dengo toloba kango. Eza Babylone la grande. Babi la mère de tous les prostituées. Bakonzi ya mokili oyo nyonso avant mutu akoma président baleka kuna avant mutu akoma mokonzi baleka kuna na Vatican avant ozwa pouvoir kuna nde ezali Babylone la grande na Apocalypse balobi ete elle est tombée Babylone la grande elle est tombée babike ekomi esika moko ya mabe ekomi esika ya Satan ekomi esika oyo ba esprit impire ezo travailler. Parce que baebisaki bango babongwana baboyaki ko bongwana. Apocalypse 18 verset 1 alobinin babi après cela j'ai vu descendre du ciel un autre ange qui avait une grande autorité et la terre fut éclairée par sa gloire. Elle cria d'une voix forte disant elle est tombée Babylone la grande, elle est devenue une habitation des démons, un repère de tout esprit impur et un repère de tout oiseau impur et odieux, parce que toutes les nations ont bu du vin de la fureur de son impudicité et que les rois de la terre se sont livrés avec elle à l'impudicité et que les marchands de la terre se sont enrichis par sa puissance et son luxe. Et j'entendis du ciel une autre voix qui disait « Sortez du milieu de mon peuple, afin que vous ne participiez point à ses péchés et que vous n'ayez point de part à sa flot. » Car ses péchés se sont accumulés jusqu'au ciel, et Dieu s'en est souvenu, et ses iniquités, payez-les comme elle a payé, rendez-lui au double selon ses œuvres. Dans la coupe où elle a versé-lui au double, autant elle s'est glorifiée et plongée dans les luxes, autant donnez-lui des tourments et des deuils, parce qu'elle dit en son cœur, je suis assis en reine, et je ne suis point veuve, et je ne verrai point la mort ou les deuils. Awa, balobelisiko Babylone la Grande, Bamakamoto, Omona na Italie.
babike mwasi wana oyo babengi mwasi ya ndumba eza Babylone la Grande esika oyo tobengi Vatican ezali chaise ya banyama ya ndenge na ndenge banyama ya empire banyama mabe babike mokili mobimba na barua babi avec les rois de la terre ils se sont livrés à l'impudicité avec lui babi ezala barua ya mokili donc bavanda kina ye ensemble c'est-à-dire impudicité wana eza nini ba relation bosangani oyo bazoluka basangisa mokili mobimba ete religion ekomaka moko nde mpona nzambe yango na nzambe azobenga impudicité donc bosangani wana ya kosangisa mokili mobimba ete bato nyonso basambelaka nzambe moko alors que nzambe apesi biso droit mutu na mutu fo aluka ye na lolenge na ye le seul vrai dieu eza Jésus-Christ. Jésus-Christ est yende azali capable ya kosauver bino aza capable ya kosalisa bino bien aimé tobi ki samilim na biso na temps de la fin oyo ba passe to mona na mukili awa bobele Jésus-Christ est mutu azali capable pona ko délivrer biso kuna lobiete oh mon peuple sortez du milieu de mon peuple sortez du milieu de wana nzambe Jésus-Christ azo ganga peuple na ngai bobima na kati na bango pamba te ngai oyo na ye makambo eko sampire tango ezokende kosampire nzambe akomona a te lokola ekomi boye bana na ngai bakokoka esi kosiporte bamakambo te bapasi ekomi ebele ale tika ngai moko yesu masiya nazwa bana na ngai nde omonaki nga nzambe ayebisaki nga ke baange bazali jour moko natindaki émission moko mpo bato balanda nzambe ayebisaki nga keno baange bazobeta deja batrompete atindi baange mosusu mpe na forme ya bato lokola baesprit humain me baza baange ya nzambe atindi bango babeta batrompete partout abi eza na bato mosusu baza bato me natindi bango lokola baange ya baeglise mpona kobeta batrompete bazobeta batrompete mpo na retour na ngai esika nyonso ozoyoka bato bazoteya bozongi ya yesu masiya obie oyoki batémoignage ya bozongi ya yesu kristo obie ya lolo na lifelo yebi ete batrompete deja yango wana ezobeta oyo aza mayele akimisa molimo na ye me soki olobi ke ambo makambo eza nango ka ndenge ezalaka ah ekozala pasi ebele mpe bamesa na koyebisa bato lokola paster moko abanda koyebisa bandimi ya eglise na ye bolanda makambo wana te makambo wana eza bazobangisa bato bazobangisa bato nzambe atindi message te mpona kobangisa me nzambe atindi message mpo bato bateyama bato bachange bacaractere lelo oyo bato bazokoka kobanga nzambe te me tozomona bato baokima bamalade bato bazokima bacoronavirus oyo eye kokota na mokili awa bato bazokima ango meyebaki coronavirus ya makasi eza nde lisumu lisumu nde eleki meme coronavirus parce que coronavirus ava eya eloko ya liboso ezalaki eza nde lisumu lisumu nde ememi yango me mikolo oyo deja nzambe azotasengaki baange bazobetaka deja batrompete nalobelaki yango safe inane napesaki message nzambe alakisi nga ke batrompete ezobetama batrompete mosusu eza na mokili a part baange eza mpe na bato oyo bazobeta batrompete mpo nzambe alobi na ezekiel 33 verset 1 jusqu'à 7 abike natie basantinele baoyo baza basali na ngai baza basantinele bazobeta batrompete eke oyo akoyoka ngonga ebeti ntango ayoki ngonga ebeti obe oyoki trompete obikisi molimo na yo okobika soki oza mayele me soki oyoki trompete eke yo oboyi na yo otikali dale epesie okokufa ezekiel 33 verset 10 à 12 nzambe alobi ete yebisa bana israele bayebi ete masumu na bango bazosala soki moto abandi na masumu ayoki maloba abongoli motema atiki masumu wana moto wana akobikisa molimo na ye me soki mutu aboyi koyoka trompete akontinue na masumu obie abandaki na malamu aye kosuka na mabe malamu nyonso asalaki nakomona ngo te nakomona ka mabe oyo ye azosala me soki mutu abandaki mpe mabe aye kosuka na malamu do mabe na ye asala ngai nakobosa na yango mokolo akosala bolamu bolamu wana nde nakolanda bien aimé toyeba na koimite kosala bolamu kolemba kosala bolamu te na mokili oyo bolamu oyo ozosala oyo mokolo ezali nzambe akofuta yo meme bato baosala oyo mabe meme bato baokombatre yo meme bato baoniokola yo bamosu toza awa bakamarade bayina yo bato ebele bakipa yo lisu te bato ebele bayina yo meme na famille balingayo lisu te
na biso ke tcha confiance e pa nzambe po nzambe alibaki na tango ya suka ba famille ko panzana ata to réparer muto ko réparer makamsusu maya ko réparer ango ezate yana makambo ebele biso to koluka bonzoto eko simba te po Jésus alibaki ete makambo wana eko zala be événement wana ta bosambeli ndenge nini eko zala me ba oya ye ako protéger bango do biso otoza ya ye ako protéger biso Luka obongisa vie na yo na nzambe. Combien de personnes ba vie abatu comme ka babar, ba hotel, ba ambiance, ba match, ba catch, ne biloko batu ba koma ki kolika. Mais oyo pe za mater nzamba zo pesa biso ete makambwana pe evanda nanu. Mutu na mutu azonga na ndako. Kozongo to zonga na ndako wana. Bazongi biso na bandako. Toye bango ke ezali mater nzamba zo te moko na moko. Et bien, bazalaki topé tozalaka. Ah, na kenda ki église te, msala le ki makasi, na travaya kabanda 4h, ti 20h, msala na msala. Ta ko sambe les alités. Mais si ko raisonni ni su to ko pesa bien-aimé. Raisonni ni su ko pesa pas en Nzambe. Mais ye bango ke Satan ndenga za wana, so ki azali na besoin ya makila ya batu. Ndenga za na besoin ya makila ya batu. Yango na moni ba bwa ki ba épidémie oyo. Ba epidemi oyo eza mipepe ya Satan, ya bokiltiste, ba bwaki ba biloko oyo po bato ebele bakufa. Bango moko bazobwaka ba biloko wana baza na solution. Tant bazosala kete, tokoluka bakisi, tokoluka boye. Eza basambla, bayebi bakisi, bayebi nyonso. Mais ezali kaka ba biloko moko bazosala na sens ke Satan soki apesi mobeko boboma. Nde ba bwaka ba epidemi. Ba epidemi oyo tolobaki yango na 2018. Denzamba ebisenga ke bilembo wana boko mona yango Satan zoluka makila ya bato ebele ba milion na ba milio ya bato bakufa makambo ezana nute makambo nanu esilite makambo ezali kaka menzamba alubito luka vraiment protection e pa na ye to luka protection e pa ye na bato te mon frère ma sœur ozana problème ya mutu ozana nyongwa bato ebele pe tozana ba nyongwa bato to futa ozana ba nyongwa bato bilo kwa nzamba zoluba futa ba nyongwa bato Opesa kabadimi ya Nzambe te futa pe badimi ya Nzambe za nyongo mutu apesa kadimi te e pa ya Nzambe aza muyibi to mona ona mkilisoki mutu moko aza muyibi ayibi malala ya batu na mutu msu akela ndaye me yo pe oza na nyongo ya Nzambe oza pe muyibi Nzambe alobi ona Bible ke mutu apesa kadimi ya Nzambe te asala kabakisho de grace ya Nzambe te aza muyibi na miso ya Nzambe yango na bien-aimé mutu na mutu bongisa etambole na yo opesa kabadim te osunga msala nzambe te soutenir msala nzambe bamsupe ba décourager kabatu même na ba église soki ba moni ndeko moko asunga msala nzambe asalisa msala nzambe ale ye wana ba kotelemela ye kaka ba koluka ba décourager ye e bando banda ko pesa ozofwa misa ba pasteur ozokomisa ba pasteur ba tambongo ozokomisa ba nzokande wana ezande batu bazo décourager bolam to sala lelo lobi to komona yango na lola hein nyoso sala lelo na lolo kozwa yango Mutumoko te akosa yo Apocalypse 13 Apocalypse 14 13 alobi yango Alobi boyete et j'entendis du ciel une voix qui disait écris errez dès à présent les morts qui meurent dans le Seigneur oui dit l'esprit afin qu'ils se reposent de leurs travaux car leurs œuvres les suivent et sengo Na baenge bene wana ange azoganga abi esengo na baenge bene oyo bazale kosalela nzambe bandimi ya solo o basalela ki nzambe pe basalela ki na misala ebele ya malamu bandimi wana bakozwa lifuti na bango na lola tangu tosala kabolamu epa nzambe nzamba abongisaka bandaku babongisela biso bisika pona kovana na lola tant tokoma kana ba mirmire okomi koloba loba ah nako pesa lisute nako sunga lisu eglise te daer na sala boyete na sali pe mingi ndaku na yokuna na lola pe babuki yango babuka kabanda ba ange babuki yango mokola suko okene boba yebise ke opesa ka me obanda ko imaima osala bolam me obanda ko imaima mutu moko te a decourager yo na msala ya nzambe Cher Jésus-Christ na première position nzambe atindi basali na ye basali nyonso bazande ngemo kote Et y a des gens qui ont la grâce qui n'ont pas Nzambe. Et c'est différent. Il y a des gens grâce qui n'ont pas Nzambe. Il y a des gens qui ont des gens qui ont des Nzambe pour la boum. Mais il y a des gens qui ont des gens qui ont établi pour la boum pour la boum. Il y a des gens qui ont combattre.
Ndio uzomona sata atindi batu ebele na mangomba wana oyo batu bawasala baventir. Oko voyage, yamba voyage, yamba mabota, yamba prospérité, yamba boye, yamba boye. Eza mabete. Prospérité eza bien. Kozambongo eza bien. Mesoki okufi. Awa Yesu petango azoya biloko ebele zotikala. Ndenge kolo Yesu azoya biloko ebele zotikala. Na minute même ba matéria ya voyage, na ndimite ba matéria ya voyage mikoloyo, ata lelo ndenge nazo pesa message awa, eza na batu bazote yango. Ote ya batu bakende poto, lelo poto eza ya kobeba makambo ebele kwei. Ote ya batu bakende Dubai kuna makambo ezali. Ote ya batu bakende boi kuna makambo ezali. Metote ya batu, babongo le metema bakende na lola, bakota lola. Lola ndenza mba ya zana ngo posa. Sanctification, Bible le bête, chercher la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra Dieu. Luka kimiana mutunyoso, salape bola mwepa nzambe, kozanga wana, kotambula kubanga nzambe, soke zate, mutumogote, akomona nzambe. Bible lobi makambo koya ebele na tango ya suka kolandisa na ba revelation nazo sanctiona o Bible lobi na ba revelation nzambe zo pesaka ngai. Parce que ce que je vais te montrer est déjà écrit dans la Bible, mais je te le montre expressément afin que tu en parles au monde avec insistance. Abi message na pesio, ezali message pour que pesa batunyon solo bango na monde entier, batunyon so bayoka yango. Po mututea lobo tenzambe na yoka na ngaite. Nde toza watole kaka, tozo travailler tous les jours, toza la sacrifice pour milimwa batu ebika. Tozali na tante to banda koleka kaka boye na na ba écran koleka pamba pamba pona koleka satan jamais mais soki tozoleka toleka kaka soki nzamba bibokende toye soki bi mikolo bopema ya mbo mona e mo 3 mois 4 mois toleka kate mokolo nzamba kolaksa ba vision susu bibokende koloba toye koloba toya kawa na etinda ya nzambe oya kobongo le motema akobika soki tozala pasi ya bien-aimé ba msusu miroire kobima soki okufina masumu. Ok, il fait. Tant que il fait, on a une collection miroir. Tala ba témoignage ngai nzambe na tindaki. Tala ba message ngai nzambe na tindaki na monde. Yo banda ko boya yango. Yo banda ko tia tembe. Banda ko loba ke bazokosa. Siko omoni yango. Kolo Alexanga combien de personnes kuna na lifelo. Bazo senga na sezu de mort bazo senga kolo Yesu. Zongisanga yi na mokili. Na bongola mitema ata panda 1 minute na bongwana. Mais kolo Yesu azolo ba c'est trop tard. Na tinda ki ba message na ngai oboya ki koyoka message donc kolingate ezala trop tard pour na yo kolingate ezala trop tard bien-aimé oyo ezali ta malam oyo ezata na ba famille toluka Yesu Masia toluka Nzambe ba église ezali kokangama lelo o ba église ezali kokangama mais ba ke vraie église ezali nzoto na yo. Bible le bien na kati ya Corinthiens 3 16 à 17 votre corps est le temple du Saint-Esprit. Nous autres, on a bien les temples en Zambé. Nous avons les kilts, nous avons Salema, na kati ya bandaku. Ba église de maison. Ba ko kanga ba église, nous avons les amis. Mais il y a une église de maison. Même il y a une foule, nous avons les gens qui ont dit, nous avons les gens qui ont dit, église à solo, nous avons les autres, nous avons les temples en Zambé. Abi là où deux ou trois se réunissent à mon nom, je suis au milieu d'eux. Et si kami baleto misato basangani na kombonanga na zakati na bango na banza toke na suka message bien-aimé na linga ko révéler loko moko selo apocalypse kolo apesangai mingi message nanga na pesaka na apocalypse alaksanga mingi ba événement du temps de la fin azo alaksangai ke tozana temps de la fin photo révéler bana na nzambe ba makambo bana nzambe ba ke makambo ezo koma na monda wabiso to sutukela ngote. Ba chrétien ba osutukela ngote. Un vrai chrétien ko banga liwate. Mondi mia solo ko banga liwate. Ba tebele ba zo banga liwa pona nini? Pona via masumu. Telema ke mtu azoe ba na minito so na kufi na kilifeli. Me foto za la capre. Ngana na zawa nebi ke na ya mission na mukili oyo. So ki mission o senera pe singa esili. Bon mbala moko na saline. Na zo ina lola. Do yango moni na zana esengo tout le temps na zana esengo pona ko pesa ba message e ya na butu e ya na moyi na ebike so kaka isali bi pou direct na zongi na ngana lola ye na yo pesa la ndenge wana ya na linga distraction te na vina ngai ko linga pe distraction te na vina yo mutu moko te a distraire yo na ta oyu na ba fitilité na biloko eza éphémère oyu ko leka na tango mke
pona kosili sabazolo banin babi le livre scellé de cette sceau remis à l'agneau pour être ouvert. Chapitre 5, Apocalypse chapitre 5 verset 1 jusqu'à 7. Puis j'ai vu dans la main droite de celui qui était assis sur le trône un livre écrit en dedans et en dehors, scellé de sept sceaux. Et j'ai vu un ange puissant qui criait d'une voix forte, « Oui, qui est digne d'ouvrir le livre et d'en rompre les sceaux. » Et personne dans le ciel, ni sur la terre, ni sous la terre, ne put ouvrir le livre et d'en rompre les sceaux. Et j'ai pleuré beaucoup de ce que personne ne fit trouver digne d'ouvrir les livres ni d'en rompre les sceaux. Et l'un des vieillards me dit, ne pleure point, voici le lion de la tribu de Juda, le rejeton de David, a vaincu pour ouvrir les livres et ses sept sceaux. Et j'ai vu au milieu du trône et des quatre êtres vivants au milieu et les 24 veillards, et un agneau qui était là comme immolé. Il avait sept cornes et sept jets, qui sont les sept esprits de Dieu envoyés par toute la terre. Bon, on a dit que les sept esprits de Dieu envoyés par toute la terre. Babike, nalikolo kuna babanda kotala, lo le fungwami, nakate révélation wana ya Jean, lo le fungwami. Amoni makambu mogo ezaki ya makasi ezole kana kata mukini livre ezaki ya kukanga siko livre wana mtu akufungulo wazate babi ba tali ba puissance nyo sali kolo parce que na likolo pe ba puissance ezali ba puissance ezali ba autorité ezali ba principauté bazali mais babi ke ba tali na likolo kuna na lola ezali na ba ange ezali na ba 24 veillards na ba 4 êtres vivants moko te azalaki digne ya kufungula livre wana pe ya kotala bilembo nango. Jean abike tango atali kuna amoni mwana na mpati silence evandaki na lola pendant 30 minutes kimia bazo lela nani akoko fungula. Jean bandaki kolela bayebise ke ne pleure puis ne pleure point car il y a un homme qui a vaincu le monde. Voici l'agneau de Dieu, le rejeton de David, qui est digne d'ouvrir les livres et d'en rompre les sceaux. C'est Jésus-Christ qui est capable d'ouvrir les livres et d'en rompre les sceaux. C'est Jésus-Christ qui est capable d'ouvrir ta vie et de faire des miracles. Donc Jésus-Christ a digne ya kusala makambo même ba makambo to lemba manango awa ba epidemie onzamba bike to cha Jésus-Christ ba bitamba flo ba banda ko bwa kango na mkili awa ba twebele ba banda ko kumisa nzambe te ba bitamba nzamba banda otine ba punition na mkili siko ba o ba banda ko bika na ba punition wana selo apocalypse ba banda ko remercier nzambe ba binzambe kumisama bazo sala ba repentance mais ba bike na ngambo msusu ba o bazwaka signe ya 666 ba banda ko glorifier nzambe te zala na ngambo ya bato bazo glorifier nzambe même na tango a passé même na tango ba souffrance o ezo ko éprouver mo kilimo bimbao nzamba zala na biso bien-aimé babike na likolo pe na se mtu moko te azalaki na nguya ya kofungula livre pe kotala bilembo wana oyo ezalaki kuna setso moko te babi mtu moko o azalaki na nguya ya kofungula livre wana pe ya kofungula bilembo wana ezalaki ye moko mwana na mpate Jésus-Christ. Donc Jésus-Christ oyo azali capable ya kofungula pe kokangula azali capable ya kosunga ya kopesa ba guérison kati na bato nyonso baza malade ya kopesa biso ba guérison ya koprotéger ba oyo bisika ba épidémie ezali bisika ba malade ezali tcha elike pa nzambe okoza loza malade okoza loza na problème bisika yo ezali tcha kolo Yesu na première position parce que lelo tokosala prière tozali na ba prière bien aimé tokosala prière eke mutu nyonso esika azwami Yesu Masia sunga ye Yesu Masia eba na ko intervenir oui ya solo nzambe apambola bino tozokende ko cité na suka tozali na tamoko oyo nzambe azana besoin ya mutu na mutu apesa motema epana ye ezali ta ya consolation. Bible lobi nani akokabula biso na nzambe Romains 8, 35 à 37. Babi, qui nous séparera de l'amour du Christ? L'angoisse ou la tribulation ou la persécution?
babi eloko nini kukabulu na nzambe ba malade oyu ba souffrance oyu mebibi lobiete na mikolo ya suka boko luka lilobana nzambe lilobana nzambe kozalate nzale kozala uko kena biro biro bakangi uko kende na eglise eglise bakangi uko kende na biro we na keluka nanu pasteur wana omona pasteur te o luka na luka na prophète Isaac aya ko témoigner alo bele bisoma kambalolo na lifelo azate na luka nanu mama domitila kuna azate na luka nanu entel azate eko za la passe nzamba sunga biso bien-aimé nzamba salisa biso babi te livre wana mutu moko te akokaki yango bobele ye moko nzambe pe na kati ya livre wana nzambe ayebaki na kofungola yango Jésus Christ afungoli pe batindaki sept esprits na monde awa eza l'esprit ya connaissance esprit ya intelligence esprit ya sagesse esprit ya conseil esprit ya puissance esprit ya crainte de l'éternel de les sept esprits de Dieu Deux yoka yangwana et kitana mkiliao. Saint-Esprit azai longona biso, netoza wa koza na kobangate nzamba yisinga ke bobangate, enlèvement nanu salimité, bobangate. Donc tant que enlèvement nanu salimité, Saint-Esprit azali awa nzamba azakati na biso, nzambe azali longona biso, ayisinga ke to bangate, to tcha elike epanaye. Mabolongo ya bana na nzambe ezala na se, mutu na mutu ale la liboso nzambe, ezala repentance internationale. Bisoto ya nangona ba prière ya 40 jours. Tamba kangi bisoto vanda donc 40 jours ya kosambela. 40 jours ya kolukelungu ya Nzambe. Cité Jérusalem na minute azana ba prière en ligne ya 40 jours ya kosambela koluka elungu ya Nzambe. Ming ming to sala ka yango 6h à 7h. Tozana 12h à 13h, 18h à 19h. Place nos sozali tamba erwana kutio banda kosambela pendant 40 jours. Tozo prier, tozo buka mabolongo pa Nzambe. Tant biso tozola la pongi bato a ténèbres bazo travailler. Yeba ke ba gens a ténèbres bako kwa isa ba mibeko makambo ebele ko kwa partout dans le monde entier à cause ya virus oy. Virus oy ye comme makambo ebele ezali porte d'entrée ya diable. Eza diable en personne azo opéré virus oy. Eza makambo molili. Tobuka mabolongo ezali tant okene ko la pongi te ovanda lo baite ba église mikolo ba pesi so congé pour ensemble les souter. Eh soko sali bongo bako zoyo. Toza la pre ngana banga liwate ndentoza wa to banga suliwate donde toza wa so Yesu ayele lotokei nzamba zuye lelo okei liwape ezaka kapona ba virus te baliwa ezana ba malaria ezali na ba nani ba sida liwa ezali accident pe liwa ezali na ba malaria ba fièvre ba accident donc ba malade ezali belewe mema batuna liwa yangwana mwana nzambe longola ko banga tambula nde na banga nzambe sala repentance Il y a solo toza cité nouvelle Jérusalem ministère où ils allent na triangle à campus toza wana ceux qui ouzui côté rompengaba de côté tozali sima ya sal mayalos ceux qui lingo benga biso numéro na biso ezali plus 243 89 98 063 23 plus 243 98 063 23 na osa la prière pona moko na moko bola ndanga na prière Bien aimé, si vous avez dit, vraiment, la nanga na kati ya losambo oyu, la nanga malam, le bakolo yesu, na ye pa na yo, na yambio na motema nangai, zala mo konzi, pe mo biksi nangai, na tambusaki vi nanga mabe, liboso na yon zambe, limbisa masum nangai, kobanda lelo na boi satan, yambanga na bokonzi na yo, longola kombo nangai na lifelo, koma kombo nangai na lola, Merci Tata Nzambe, na limbisi banguna nangai, na kofuta banyongwa batu, salisa ngai, na kotalola, na kendeli felote, na kombura Yesu. Éternel notre Dieu, na tiki peuple na yo partout dans le monde entier, na loboko na yo, zala Nzambe pona koyoka mawa, zala Nzambe pona kokangula moko na moko, o atambula ki na via kindumba, o atambula ki na via escroquerie, o atambula ki na via kozwa mibale ya batu, basi ya batu, limbisa Nzambe na nguya, kitisa mawa na yo tout puissant, o baiba ki biloko ya batu, limbisa bango Makila na yo e zingi la peple na yo Nzambe ba oba za malade ba za la guéri au nom de Jésus Christ Oba za déjà éprouvé na malade Ba oba za li attaqué na monde spirituel Ba za attaqué na ba grippe Na ba typhoïde Ba oba za attaqué na ba corona Père, grâce nous mouni sa makate na bango Pesa guérison Biki sa mokili mobimba Kangolo ba oba za na Europe Kangolo ba oba za na Océanie Kangolo ba oba za na Amérique Ba o nyonso ba za li partout dans le monde entier Partout Seigneur Sala grâce, nyonso ekokozala mipepe mabe.
nazokene ko telemela yango na mokili mobimba nazo menacer ezala na Afrika ezala na Europe moto na yo ebebi sa misala ya satana sunga nzambe tala satan ye wana kite en personne pendant ko opérer protéger peuple na yo ndengo le bakete l'ange de l'éternel campe autour tout autour de ceux qui craignent l'éternel et les arrache au danger au nom puissant de Jésus-Christ amen. Oui, soyez bénis, que le Seigneur vous bénisse et que Dieu soit avec vous. Amen.